batu ba baby si ko pole mwana mutu aliboso za venjora ya mi balé mama na ye ya mi satu batu nyonso oyo ba musicien ba betana papa na na quartier la terre ba soutenir mwana te famille musicale nyonso bano baza ba ofele de père ya musique to de mère ya musique ba soutenir ndeko na bango tabu pia. Mawe, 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 mawe. Alors, Prince Babia. Tout tient ma stratégie. Au moment où Manika a fait la campagne, na ndenge na ye, 20 jours à peine, ndenge na ye, 20 jours où l'État s'est concentré dans ma campagne, moi, na qui na ma campagne, Denis Les Pétage, à qui on bimisa ba secret ou à qui on a bimisa. Manika de John, au moment où na télévision, à ce que nous le calèque na télévision, ma campagne a son loba, et son bal en atte, na ma campagne ya Prince Babia. Même 3 semaines ba uti ko laksa biso na ba télévision ba lobby était Prince Babia wana bato yo baza ya Vodacom wana bato bazala ki changer wana papa ba concours mona keza na makambo ebele na kati ngana mu kolo na yebi concours nenge lekelaka ba concours leka ona mboka oyo ba concours chrétien ba concours évangélique ba concours nini nazala ki mutu oyo manike na na venjoga fala ki ba utiliser ngai pour na pesa bango ba secret pour moi na gagner ou bien na ibisa bango ke na zo mona ba sini boye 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 bango ba zuba tienga distance manika le ki na télévision comme na eko finga ngai a comme na eko le baba n'importe quoi yepe venjoga comme ko le kana télévision a solo baba n'importe quoi mais nga souci na nga zala ki nini Prince Babia lokola za mwana musicien to sa la sensibilisation to bengisa bana nyonsu ya ba musicien baza ba ofele ba ofeline oyo batika moki to vanda to s'organiser poto cha mwana oyo poa mwana oyo Prince Babia abima a gagné na boni mwana mobali wana Jacob bolanda pembe na yete abotama na famia mbongo ana famia bien ngai na Gombe ngai famia Jacob ba luka ngai na soutenir bango na ebisi famia Jacob na lobité soki na soutenir bino bo pesa ngai passe pona Prince Babia ngai na lo soutenir Prince Babia papa okita o mata mutako changa na boloko azate ponga na lobi ngo bien ngana baneko soutenir Prince Babia tant que cofondateur ya quartier latin ngai na baneko soutenir Prince Babia. Prince Babia katani pona nini batu nyoso ba betena papa na ye ba soutenir yete. Concours dans la société minene, dans la compagnie minene, ouais, y a pas ni monde entier. Faut faire attention. Faut faire attention. Et puis ça qui Prince Babia, toi qui n'es pas likambo mabé. Mais où est likambo vote? Maman a eu un problème. Likambo vote. Et ça qui likambo vote mais, photo ça la Fox si photo voter moi là. Wenge, maman a eu. Maman a eu. Yo moi nous autres qui n'a vote. Akabwani na dernier fils ya Wenge. What a moto na tembe Gogan. What a pesi mododri. Bon voter moi na te yebisangai to suka wap oni ba concours zo beta na ude ko mona concours moko ya ba chrétien awa soki ya ba chrétien omoni concours wana ya ba chrétien soko kena ba concours wana ya ba chrétien na ude ko mona dernièrement awa soki nini e pese ki mbutu mbutu na ba télévision ba concours wana eza makambo bena kati yo mona concours ba chrétien mwana mwasi abimi premier oyebelo ni esala bima premier eloni sala kasi ba organisateur ba lalie makasi anga bimi premier
te déclaration moi na zo emba kitoko me bazo fauté été moi na zo emba kitoko me bazo fauté été ngai yo lingolo bakie zela na zo tiko pasa yo lingolo bakie ba wenge ndenge ba nini za ki ben monsieur bela wenge nde sali bobe comment yangonde cause ya kokwe ya presse cause ya ko échoué parce que na mboka oyo population makasi sana wenge soko baby sina wenge yebaka fina o échoué ngaya ona lelaki ate tena lelaki ate na baby saka na wenge ba baby saka na wenge te soko baby sina wenge o opola mais ça l'est na quartier latin ba to quartier latin bando soutenir école ya quartier latin sa école ya boyo kanité yebisangai ba musicien nyonso o ba betana na babia à part Fali net au monde a vidéo na yé bah tout bâti yo mona ki vidéo ya Gibson au mona ki vidéo ya nani ya Montana Kabumbai au mona ki ya Burompela au mona ki Wanga au mona ki ango bah salir les vidéos c'est à dire bah tata ya moana ya quartier la terre bah soutenir moana te c'est à dire quartier la terre et ça peut mongo ya cause ou police pe Prince Babia et puis bango bah chaki monter ma pas ya papa ya quartier la terre po bango bah mona ki papa zawana bâtir mon thème, bâtir confiance. Quartier latin. Ah, quartier latin. Quartier latin. Yo, bah, la terre. Attends, on a mis la terre. Attends, on a mis la terre. Bah, tu vas comprendre, caca. Yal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 
13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba. Belade. Inoël Goya. Carissa. Fondation Alidor Massamba, merci. Excellence Yves Bunkolo, Maman Audrey. Kansti Eka. Elisa Thierry Flambois. Sacerdoce erata raté, jamais erata. Zamba pambola bino, ezatu pesi bino kaka message. Ka yum tozo landa, Dieu a permis tous à la Ana France, na katia Saint-Denis. Makambo nzamba zo sala na Saint-Denis, place tozo na siège, eza makambo belé. Peut-être tozo ki informété. Bible lobi, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Na zo ndima nzambe wana wa salaka. Ezamba na bi yaka Ana Saint-Denis. Et ma cambébelle est aussi à ma zone à l'adresse. Peut-être que tu as quitté son adresse. 9 rue de la Poterie. Nakata Saint-Denis. C'est facile. Aujourd'hui, on a gare à Saint-Denis. Gare à Saint-Denis. Au 838. Au Kiti, la deuxième arrêt. Delaunay Belleville. C'est là où je suis. Mercredi, service sacerdotal. On a un problème aux autres. On a une loi prophétique. On a une loi bikisaka. Mais quand on a un loi, mercredi, on a 14h, service sacerdotal prophétique et bandit. Dimanche, à partir de 15h, adoration et louange. Et ils appellent service prophétique. Donc partout d'ici, vous allez vous faire un route. Vous êtes invité dans la dimanche. Yara non dimanche. Tokumi sanzamba ensemble. Wana li kamo joye batena salanin. Viens, je connais ce Dieu là. Il est capable de changer tout. Au nom de Jésus. Yabo moni ba image à mangengenge, tozana mangengenge, la loi surnaturelle, tozo croire dans Zambé wana. Kozan gate déjà mercredi, oyo, dimanche, toza awana, Saint-Denis. Zwa numéro yangwana. 07 66 27 40 02. Numéro yangwana. Kando zolanda, benga. C'est votre frère. Père Conde Israël, sacerdoce rata raté, jamais rata, tous à présent na Saint-Denis. Dans la Saint-Denis, ma kamene les eaux salama. Zamba pambola. Nazala message à moukousse, yon tozo landa, vous appelez à moukousse. Message à moukousse à boue. Nzamba ebisinga, na sambe la pona ba aîné de la famille. Yami balé, na sambe la pona ba maladie aux silate. Yami satou, na sambe la pona ba blocage. Mari de nuit, femme de nuit, force nyons. Nzamba pina schéma. C'est simple, et si là. Adresse n'a pas sur jusqu'au numéro 07 66 27 40 02. Quand on se talo quand c'est azar et azar, mais quand on zambenanga, nalobi sacerdoce sera taraté, mais quand zambenanga, après signa schéma, et quand on se landa, miracle en zambé salamelao, benarara na souka, tous alliés, mercredi 14h séance à Royambe Bandi, dimanche 15h, yara na famille na yo, zamba pambola yo, c'est votre frère. Père Conde d'Israël, jamais rata. Merci. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On est sur Landabiso na Elenga Congo TV, chaîne Moko, na Kati, ya République démocratique du Congo. Merci vraiment na babonné nyonso oyo bomesana ko pesa biso confiance, ba critique, ba remarque na musala oyo tozali ko sala tongo midi pokwa pona ko lukela bino ba actualité et surtout pona culture ya Moko na biso Martin Engi. Double vitesse affusée encore une fois na pesibino ba mote place bozali merci na mokonza loste la di fumu motema ya mama Arlette Fumu na kati ya Belgique na pesio ba mote merci pe na Fabiola Madidu la grande na kati ya Belgique na Bruxelles ba mote no toujours ndeka passe salobara tatat apambola bino merci pe na para américain Junior Lange le jeune patron na kati États-Unis na pesio ba mote Tobo Sanité, Porte de la Chapelle. Porte de la Chapelle, Paris-Bruxelles, chez Jimmy Chimanga, Nakati, il y a France Kounande, Solution
Ezana Maramounion Sobalobi, Chris Genda, bon chic, toujours Pembeni, y'a papa chéri, Tobo Sanité, la mignonne, Luciana Barata, Luciana Barata, la mignonne, moi si Oyo, Nzambe, Asala na Mokili, Balobi, ta la beauté, ta la couleur, Luciana Barata, la mignonne, la grande, na Pesio, Bambo te place aux Ali, ne passe à l'obara, tata pambola yo, abakise la yo. Merci mesdames et messieurs, toza ensemble, na passe à Kanda. Je crois, bande konyo so bote la biso, Balobi, to solaliste bartualité. Kola la kola muka ezo botama seko botama ma solo ezo leka ezo circuler na ba réseaux sociaux pour na danseuse o balobi montage o balobi lukuta o balobi ya solo biso tozana pour na ko éclaircir batou ko sala analyse pour na koloba bo solo pour na ko soutenir artiste émissaire na biso mais na kati émission o to solo appel solo ya Prince Babia donc na Jacob bomoni final ya Vodacom ndenge leki balobi basali batrike nani to rosolon pe na pasalité ya Kanda kaka na émission oyo a part ça to robeta sou li solo ya stade de martyr toza déjà na trois leaders oyo ba pesi ba programme na bango Fali Poupa le 29 octobre héritier Watanabe le 25 décembre Fere Gola Tozozelananu, yango toembi, pasalité à Kandapo et Sepelisabino. Surtout pour Sepelisa, Luciana Barata la mignonne. Je crois que passe au Pessi Langa Mbote, soba rose image pour Essala bien. Na la mignonne, Luciana Barata. Luciana, la mignonne, Luciana Barata, moi si qui toko, moi si à Pembe. Ndenge papa Chera Lobaka ete Luciana Barata akotisa kangungi te na kati ya ndako tika tata apambola yo mama kitoko na yo Luciana Barata eme mayo musika ba gros bisou merci pasalité ya Kanda je crois la finlandaise Karisha Sadik la grande la reine azote la biso pasalité ya Kanda bonne santé oui tata na bisu ya likolo Azo pambola pe azo bomba biso yende mobateli mokonzi ya makoki nyonso soki ya batelite mutu mususu akobatela azate merci na yo Martin Engi double vitesse afisé na sepela kana yo makasi parce que na pesa yo déjà autorisation makambo yo zo mona na télévision ngape na ndaku na zo mona ngo soki oko sepela Na loba, tona pese la, yaka ko lukanga er nyonso porti eza polele. Na pesi mbote, na bayanga nyonso obaza partout monde entier republiki mobimba, ba kongole obazo vanda libana mboka, na pesi bino ba mbote bisika bizwa mibino. Na tangwa boye ebele ba kufeli, bazana ba matanga kufeli kuzin, kuzini, mama, papa, mwana na ye, na presente ba kondoleansi nangayi na fami kongolezi nyoso obazana ba mawa, bisika bizwa mibango, eza la libana mboka, eza la pe awa. Na kati ya celebration, na pesi tope na souwete ba joyeux anniversaire na ba congolais nyonso oba botami lelo soki o sepeli to sale la joyeux anniversaire en privé to ko pesa numéro oyo ko benga biso vraiment pasi pe mawa na bandeko na biso oyo bazobika pasi ya makasi na ngambu ya este kune sika bitumbe zali ko bundama congolais ya mwasi ya mukie ya pauvre azaka ka congolais bisika bazolela bisika bazana pasi nazo reconnaître ngo pezo salanga pasi ya kosomela bino ata loso ata fufu ya kotindela bino ezate me nazo bonde la tangu nyonso nzambe tata asala bino ngolu asala bino grâce merci na papi bunzi papa français mais c'est le français plus de 30 ans na kati ya France tata pambola yo merci na manager millionnaire Oya kangi katanga mobimba kuna na kolwezi Costa Itangu fils Beton manager tata pamola yo merci na mezo kitams Pablo Kitambala Kitambala ya ba Pablo tata pambolo bisika bizwami yo Yunushi Banze la fleur du jour moi so abongisela gaba tout journée Yunushi Banze tata pambola yo bisika bizwami yo c'est le pasteur lité ya Kanda frappe na le frappe na retour Merci Martin Engi, double vitesse affisée.
mbote nange sengela kina pesa ba Congolais nyonso yango wana tata pambola biso. Merci mesdames et messieurs, voilà passé à Kanda. Naebi ki robi misanyo son michopo. Na robi misa. Biso esenga arabe. Oui. Esengi toloba, tolobara pona osunga pe parti ces missions na biso. Alors, na lombangu to kota nanu Prince Babia. Biso tout ebi final utobetama na Vodacom bien na Jacob nde batubele bando ba Prince Babia eboemba koleka Jacob, Jacob eboemba koleka Prince Babia. Il y a une problème ya vote. So ba voter muke mutarole kate. Alors na lino to sola ngona na tikelo micro to sola nanu affaire oyo makambo Prince Babia ndenge lelo azu final te na Vodacom pasalité ya Kanda tant yo yo ki ngopo Prince Babia artiste musicien o lelo za na talent na ye azu emba batu bazo sepela na ye mais même ngai moko na ndimaki te ke Prince Babia akoki ko kata na final yo o jijan ndenge nini. Merci na Alain Silo, village Silo, tata pambola yo kulutu, bisika bizwa miyo ko pesa biso espasa ki toko bepo na kosala mosala, fweza la kaka Alain Silo, famille Silo mobimba, tata pambola bino. Martin Engi, double vitesse affisé, naebi saka batu boye. Je suis un grand homme de Dieu na katia pays, mais na sangisa makambwa buzoba na makambwa malamo. Pourquoi batu ba monaka on a sangi seza buzoba pona katia musique nazali na théâtre nazali na politique nazali partout on a komona makambo zo tambola bien te okomona ngai okokutana na ngai encontre sans mutakala na kolo parisien refoulé a nzambe na zongili suna mboko yo na zonga ki na mboka opamba te pona ya ko kata ba dossier nyonso oyo zo tungisa bana république ya Congo. Prince Babia azale kinangai ya musika azamwana. Église ngana zo kamba na zana plus de 1000 personnes na kati église ngana zo kamba. Na lobi bien plus de 1000 personnes église ngana zo kamba. Na bandi via télévision leloté. Kende ko tuna divite walusa la antenne A. Kende ko tuna Richard Masulama na antenne A. Bako ebi soba lobi moutou aza ancien. Kende ko tou na Pepito Ngoudi na RTNC1. Kende ko tou na René Ipua. Kende ko tou na Salomon Mboma. Bako ebi soba lobi te wana moutou akala na Makambwa TV. Na sali audio visuel. Na ebi ko filme, na ebi ko monte. Na zan experience ya Makambwa Television. Makambu ya ba concours. Makambu ya ba tobe ngangoni zana momo ko wana. Nini concours to nini te wana te final te zela egoya landa voilà non landa tangu na moni Prince Babia na lobaka boye mwana ya musicien azo refléter déjà papa na ye musicien le loto zo mona ba pegi tabu ba marque tabu. Tozo mona bana wana nyonso balakisaka image ya papa tabulei. Tengu to mona kabango a to se souvenir te. To ikoni moko to zalaka ni na mboko wa saka suste. To zalana Babia Ndonga. Babia Ndonga to koma ko kanisa yeso ki to moni Prince Babia. Tengu na moni Prince Babia akeina makambu ya konkuri ya Vodacom. Biso to zabatu o to organiza ba konkuri. To yebi sekre ba konkuri. To yebi ninge ba konkuri ele kaka. Permettre ngana ye mananu nzembo. Voilà. Mawe! Mawe, mawe! Mawe! Mawe, mawe! Mawe! Mawe, mawe! Mawe! Mawe, mawe! Tango ya bo mwana na banzaka mingi mingi ye. Ozo landa. Wano embeli nani mawa. Na yembi mawa po to koti deja na kati ya mawa. Na yembeli mawa wana Venjora. Na yembeli angope Manike de John. Maninga ba na pasi vraiment. Ba sepelite. Yuzo yembeli abango sozo ba sa pasi likola pasi. Bo na yembi nzembo esengo. Na yembi nzembo mawa. Baza na kati ya mawa. Na yembi penzembo ya mawa.
Naemi nzembo esengote, naemi nzembo amawa. Kina ba télévision, ça fait un ou deux mois. Naye kina ba télévision na lobby boye. Venjora, totika distraction. Manike, totika distraction. Totia ba stratégie en place pour nako soutenir Prince Babia. Totia ba stratégie. Omona manika toki osala makamune na ndenge na ye. Venjora pe na ndenge na ye. Venjoro leto se concentre na makambo mwana akye na makambo Denis Lespétage. Akye ko bimisa ba secret o ekana kita bimisa. Manike de John, oromona na télévision so ke no lekaleka na télévision makambo azo loba ezo bala na te na makambo ya Prince Babia. Pa même 3 semaines ba uti ko laksa biso na ba télévision ba lobby ete Prince Babia. Wana bato yo baza ya Vodacom wana bato bazala ki charger wana. Papa ba concours mona kezana makambo ebele na kati ngana mu kolona yebi concours nenge lekelaka ba concours leka ona mboka oyo ba concours chrétien ba concours évangélique ba concours nini nazala ki mutu oyo manike na venjoka fala ki ba utiliser ngai pona pesa bango ba secret pour mwana gagner ou bien yebi sabango ke nazo mona ba sini boye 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 bango bazu ba tienga distance manike leki na télévision comme na eko finga ngai a comme na eko baba n'importe quoi yepe venjoka comme ko leka na télévision a solo baba n'importe quoi menga souci na ngai sala kinini Prince Babia lokola za mwana musicien to sala sensibilisation to bengisa bana nyonso ya ba musicien baza ba ofele ba ofeline oyo batika moki to vanda to s'organiser poto cha mwana oyo poa mwana oyo Prince Babia Abima a gagné na concours oyo ba tchaki na mboka la nana betolo di solo. Voilà, merci Patrick Weston na kata tirki. C'est là Patrick Weston a zela. Patrick Weston l'anda parti au bien. Voilà. Non, mais c'est quoi qui s'en dame? Chef, ma mère m'a passé l'aina qui s'est parce qu'il m'a dit que m'a trop son artiste qui s'est grave. La seule aina qui s'est tchim la bouche, la katia ba ouge, j'ai mis là. Chef, ba nina la ba n'y comme moi si la télévaille inanime. On m'a dit beaucoup faka. Oyo, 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 mais on va se faire un peu de temps. Papa, on y a évité que le laboratoire met un missile et c'est la mission sur le sol. Où est-ce que la solution? Ignorant, c'est un lance. On m'a dit, oyo, signaliste suppositoire. Oyo, signaliste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi aider ma casse. Mais Borex, ce que ce traitement n'y tout. Il y a hémorroïde. N'est-ce que vous avez un peu de coulango? On a un autre abus sur papa. Ce qui est bon, on mesure. Bah, centimètres, non, avant, bah, d'accord, pas cool. Pour nous, qu'on le conseille, ça, on qu'on mesure les sous-sous, on qu'on mène avec box, toujours champion. On comprend? Bah, question nationale, question, on pose, mais si, comme on soutient en Congo, caca dans le laboratoire, mais à missile. Et puis, et ça, la mine, bah, c'était à Congo. Bah, c'était caca à Congo. Bah, c'était mon soutien. Y a Congo, ndé. Maman, n'a qu'aussi? Il n'y a pas trop aussi. À pharmacie et puis dans saliba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle dans aliko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments c'est-à-dire ba kisi ya partie ya ba nzete na biso ya Congo ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir bah essais toxicologiques et puis bah essais cliniques oh et ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah études et
et puis ma kisi ko eza na seraliteya ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation ya mis sur le marché au niveau ya mboka et puis les banda ya mboka. Qui se pourrait produire la CRMTA et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont la mort de Bissot, n'a pas tradit thérapeute ou naturothérapeute. Et où y a Bissot? Donc, il faut. Awa na laboratoire, mais ici, docteur Pichou Tonnelle, y est de savoir. Balobi tout bon sonate les salis fêtes. Otie colis lelo partout dans le monde. Lobi nango basi. Otie lelo na Paris. Lobi na kine basi. Otie na Paris. Mouteta zina zi. Otie vle babi Emma Meya. Hein? Les salis fêtes. Ya ye mei Emma Meya. Otie colis lelo. Lobi dozi. To ye ba Valeria Emma Meya. Si ya. Oya linga ravi de loin. Tinde langana. Les salis fêtes. Otie lelo. Lobi nazi. Ayona. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bo bangati so monika agence fret ou eza ya fondation de salis ya Emma Meya tabilo ko lelo lobi ozui. Ah Emma Meya, quel miracle, quel miskit tala kosia photo pesio biso na sapuna fret na biso tuke na markade na Statorus Emma Meya fondation de salis fret tuke tutie biloko na biso wana tukuzwa yango nanga tutieri yango nanga pe tukukutila yango ndako zana conscience ya fret fondation Emma Meya tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeni na poto uti kona ekuzwa makaka Emma Meya fondation de salis. Tantôt, il y a une fondation pour que nous avons une fondation depuis que là. Si les autres sont comme immeuble, nous avons une fondation. To ebino emameya fondation fret ofret kabilo kono wapi okoti sakabilo ko wapi sanga ba deja 3 apo koma olembi me awande makambu bata bende to zolinga po makambu ekende liboso ochebilo kono lelo ozino ochelelo ozilobi ngala komanda net na ngala lobi lelo nazi yango na lati awi to za musikate na France na France na rima kade bana chateau rouge va ma comme nazo le bela bana chateau rouge va ma comme nazo le bela biso et ratakate frete biloko le mitu kalonde ngozingi frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mbongo mke biloko bele ah et mame ya fondation lisa ici frete yonde makambi moni ba concours aux obeta. Na ude ko mona concours moko ya ba chrétien awa soki ya ba chrétien omoni concours wana ya ba chrétien soko kena ba concours wana ya ba chrétien na ude ko mona dernièrement awa soki nini e pese ki mbutu mbutu na ba télévision ba concours wana eza makambo bena kati yo mona concours ba chrétien mwana mwasi abimi premier oyebelo ni esala bima premier elo ni esala kasi ba organisateur ba lalie makasi anga bimi premier te anasoe biso makambo solo pasteur nasoe bisa yo makambo solo. Makambo zo moneza na makambo bele na kati ya ba organisation oyo. Omoni ngani na zabwe. Omona ka lokwa muta mutu. Me biloko na solo beza na ntira. Na kati wana. O na zibiso makambo na solo. Konkuru moke za lagi ya ba chrétien bete yi mbutu mutu na makambo ba chaîne ba télévision bo. Mwana mwasa bi magi premier. Balali ya makasi. Epana nyo. Epana nyo mobali. PD. Na kati ba chrétien me ba sali concours. Papa concours dans la société minene, dans la compagnie minene. Oui, il y a un monde entier. Faut faire attention. Faut faire attention. Il y a un principe babia. Toi, tu es dans le cambo, ma bé. Mais où est le cambo vote? Maman, il y a un cambo vote. Et ça, qui est le cambo vote, mais faut que ça la force pour te voter moi. Wenge, maman, il y a un lobby. Maman, il y a un lobby. Maman, il y a un lobby. Il y a un vote. Akabouani, le dernier fils, il y a Wenge. Wata moto na tembe Gogan. Wata pesi mododre. Bon, votez-moi, Nate. Yébisangai. Tonsouka wap.
Ozomona, yango moni ba biloko mususu faut être très prudent. C'est wata pesa ki wata lobaki po tout de contrôle na ndimi na ngate a côté ma. A côté ki na yango te. Mais pour ça na biso za la kinini. To sangana. Parce que ko voté principal bien lelo oyo. Déclaration, moi na zo emba kitoko me bazo voté été. Moi na zo emba kitoko me bazo voté été. Ngai. Yo lingolo bakie. Zela na zo tiko pasa. Yo lingolo bakie. Ba wenge ndenge ba nini za ki ben monsieur Bella wenge nde sali bobe comment. Pe yangonde, yangonde cause ya ko kwe ya presse. Cause ya ko échoué. Parce que na mboka oyo population makasi za na wenge. Soko baby si na wenge yebaka fina o échoué. Ngaya wana lela kiate tena lela kiate na baby sakana wenge wenge ba baby sakana wenge te soko baby sina wenge owo pola na zale pe na quartier latin ba to quartier latin bando soutenir école ya quartier latin za école ya boyo kanite yebi sangai ba musicien nyonso o ba betana na babia à part Fali neto mona ka video na ye. Bah tout batiki yo monaki vidéo ya Gibson. O monaki vidéo ya nani ya Montana Kabumbai. O monaki ya Burompela. O monaki Kwanga. O monaki ango. Bah salile ba vidéo te, c'est-à-dire ba tata ya mwana ya quartier la terre. Bah soutenir mwana te, c'est-à-dire quartier la terre. Et ça pe moko ya cause o e police pe prince Babia. Et puis bango ba chaki motema pa ya papa ya quartier la terre. Po bango ba monaki papa zawana. Bache mon thème, bache confiance. Quartier latin. Quartier latin. Quartier latin. Yo, bah, la terre. Attends, on a mis la terre. Attends, on a mis la terre. Tu vas comprendre, kaka. Naye bisa oboye. Moi, on a mis son prince Babia à souffrir ma kasi. Parce que, au moins, quartier la terre. Et quand on attend 2000 musiciens, bah, les kawana. Mais, bah, on va soutenir prince Babia. Bah, ça, regardez. Mais on doit makitoko ba to se pelana e. Makitoko ko yemba kitoko, il faut sensibilisation ba vote. Ngai famille ya Jacob, yo kana betolo lisolo. Té na lingolo ba vraiment na lingiza na pousa na boto sola bien. Omoni mwana mobali wana Jacob. Bolanda pembe na yete. Abotama na famille ya Mbongo. Ana famille bien. Ngai na Gombe. Ngai famille ya Jacob ba luka ngai. Na soutenir bango. Na ebisi famille ya Jacob na lobité. Soki na soutenir bino. Bon, père, ça passe pour la prince Babia. Ngai na soutenir prince Babia. Papa, okita o mata mutoko changa na boloko azate pour ngana lo bien bien. Ngana ba neko soutenir prince Babia. Tant que cofondateur ya quartier latin. Ngai na ba neko soutenir prince Babia. Prince Babia katani pour na nini? Ba tu nyoso ba betena papa na ye, ba soutenir yete. Ba tu pe bele ba le kapena quartier latin. So pour talibé ba sape mitema mabe. Tous les cas, tous les gars, ma gamme principe, bien d'un mot, c'est souki. Non, la bimisselon, mon guawa. Et puis ça benak, quel est ma casse? Message nous repèse à poto les kango. Je crois, bande de cobello, bauta la bisso, un bayo qui passe, n'a problème au final. Il y a prince babia bisso tout. Tous les gars, la rolo batte que. Il y a un souci, il y a prince Babia Bima. Jacob peut être congolais. Prince Babia peut être congolais. Oh, elle est qui? Elle est qui? Prince, il sera suivi à Okanisangaï. Hein? Prince Babia, tu es banni le loté. Tu es banni le Jacob, il est banni le lobby lobby. Est-ce que y a Jacob qui est en train de logo? Ah, prince Babia, courage, c'est la vie. Bah vote Oyo et ça n'a pas comme bébé. Si quoi, banane, bébé ici. Pour autant, on se le fait. Bah, tu m'as bébé ici pour les mois, non? Moutalibosu est à 20 jours. Yami balé maman aïe. Yami satou, bah, tu n'y en sors Oyo. Ba musicien ba betena papa na na quartier la terre ba soutenir moi na te famille musicale nyonso bano baza ba ofele de père ya musique to de mère ya musique ba soutenir ndeko na bango tabou pia